Très heureuse à se présenter devant ma poste téléviseur Nabino pour la présenter info lingala journal pour na pepe mbote Nabino nyonso to fungoli en pour ngota sabino ndenge le 15 septembre nde ekozala bongo rentrée parlementaire na Assemblée nationale pe kuna na Sénat kasi ba enjeu eza vraiment ebele ndenge héritier Mapindemi asali réflexion oyo. Le 15 septembre 2025, nde ekozala rentrée parlementaire na deux chambres ya parlement ya République démocratique du Congo, mingi penza Sénat na Assemblée nationale. Ba honorable député pe ba sénateur après 3 mois ba vacances na bango ba kozongela chemin ya hémicycle ya palais du peuple. Bosimba pe boye ba session ya mois de septembre ezalaka session moko budgétaire kasi pona mbala oyo ba enjeu détail ezali komonana mingi penza na ngambu ya Assemblée nationale pe na ngambu ya Sénat na ba couloir ya Assemblée nationale bazali kolobela mingi pétition oyo ezali kozwa de plus en plus ba signature ya ba honorable député pona kokwisa bureau oyo ekambami epai ya honorable Vital Kamerhe na ngambu ya Sénat kuna pe ezali kaka ya koningana kutu na bokutani na bango elongo na chef de l'État na réunion interinstitutionnelle chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ateyaki na ba sénateur pe ateyaki na ba député na nzela ya bakambi na bango c'est-à-dire président ya Sénat pe ya Assemblée nationale bayeba na organiser rentrée parlementaire moko sereine pe apaisée alobelaki bango esengeli bayeba na kowela ba priorité ya mboka oyo ekozala mingi pona intérêt ya population kasi mouvement oyo ezali komonana na ngambu ya hémicycle ya palais du peuple ezali kotalisa ke chaleur ekozala makasi na rentrée parlementaire oyo bosenga ya bakongolais ezali kaka komona deux chambres ya parlement bayeba na kowela ba priorité oyo ekotouche population mingi penza sur le plan budgétaire oyo ezali session moko budgétaire kasi bokutani na bango esengeli te epesa occasion na bowelani to na koluka ndenge nini kodestabiliser institution oyo ekoprofite na peuple congolais soki mokete surtout na temps oyo mboka ezali kotraverse crise sécuritaire moko ya makasi nyonso wana miso ya population ezali kotala na ngambu ya ba honorable sénateur pe ba député kotala sagesse na bango par rapport ya rentrée parlementaire ya le 15 septembre ezala vraiment apaisé ndenge chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosouhaiter. Vice-premier ministre, ministre ya économie nationale Daniel Mukoko Samba azalaki na séance de travail lundi 8 septembre na délégation ya Fonds monétaire international FMI na Mokuse Fabrice Lundobi apesi no ba détail. Vice-premier ministre et ministre ya économie nationale Daniel Mukoko Samba azalaki na séance de travail lundi 8 septembre 2025 et longo na délégation ya Fonds monétaire international FMI na Mokuse et kambamaki na Calixte Aoposi oyo azali chef ya délégation ya FMI na République démocratique du Congo ezalaki question na ba discussion na bango ko évaluer niveau ya exécution ya feuille de route pona oyo etali gestion ya ba prix ya ba produits pétroliers pe ko minimiser coût ya perte oyo ezali bongo manque à gagner na rencontre oyo Daniel Mukoko Samba a décliné ki feuille de route oyo ezali bongo na 14 points boye quelques sur 14 points oyo ezali énuméré ezalaki nanu finalisé te yango pona ba raison ya choix tactique ndenge ministre ya économie atalisi vice-premier ministre pe ministre ya économie nationale atalisi ke ba point majeur mosusu lokola oyo ezali lié na mise en place ya nouvelle structure ya ba prix ya ba produits pétroliers pe ya ba société minière basée na partie sud-est ya République démocratique du Congo ezalaki exécuté aitalaki lisusu na ba terme moko clair ba innovation phare oyo ezali apporté na gestion ba prix ya ba produits pétroliers pe a rappelé exécution ya subvention pétrolière au prix ya ba société minière pe lisusu ezali moko ba étape moko importante oyo ezali franchir na mise en œuvre ya feuille de route oyo pona vice-premier ministre et ministre de l'économie nationale décision courageuse oyo ya gouvernement et favoriser accroissement ba recette fiscale na titre illustratif ba recette ya fonds d'entretien routier FONER na Mokuse yango esibir accroissement moko ya 64% depuis mise en œuvre ya mesure oyo ezali bongo droit na fisc pe eleki na 4 kilo na 63 milliards de francs congolais
pendant mois d'août babordaki problématique ya paye perte ya manque à gagner. Daniel Mukoko Samba a confirmé exercice 2024 yango ezalaki certifié na ba société pétrolière nyonso bango bazalaki payé na exception il y a quelques petites sociétés nationales obligées à compléter ba document ya régularité oyo ezali exigé na ministère ya hydrocarbures. Fonds monétaire international oyo azana mission technique pe ya préparation na mission ya revi ba kumisaki ba résultat pe ba encourager yango. D'abord, nous sommes ici dans le cadre d'une mission technique pour préparer la prochaine mission de revue. Donc, cette mission consiste essentiellement à rassembler les informations nécessaires pour la prochaine mission, qui est la mission de revue proprement dite. Donc, dans ce cadre, on a rencontré le VPM, en charge de l'économie, pour faire le point de l'évolution de certains dossiers dans son secteur, y compris les questions de la gestion les prix des produits pétroliers, les manques à gagner, les efforts qui ont été faits pour réduire ces manques à gagner, qui impactent également le budget. Après 10 ans, il y a rupture, il y a coopération. En décembre 2019, la République démocratique du Congo a annoncé qu'il y a reprise du programme, na bit ya kotombola croissance économique moko durable, pe kokolisa lisusu mobilisation ba recettes intérieures pour améliorer gouvernance, pe ko renforcer politique monétaire. Bongo bautiola ndezaki bongo ya héritier mapinde mitoko babasangola biso pona kotasa bino ndenge secrétaire exécutif provincial ya ICO ville ya Kinshasa bref engali aza kokoba se kokoba na système na ye ya mardi malongi epai wapi asangisaki baselile na ye ya Lemba Salongo ba mama nyonso kaka na système ya mardi malongi secrétaire exécutif provincial ya ICO ville ya Kinshasa Bridge Engali Mfiri Obama asangisaki lisusu ba base na ye ya Lemba Salongo ezalaki mingi penza pona kobeta masolo elongo na bango par rapport ya ndenge Union Congolaise ICO esengeli eyeba na kotambola alobelaki bango likambo etali kosomba ba carte mwana nyonso to membre nyonso ya Union Congolaise esengeli aza na carte na ye ba descente ya ndenge na ndenge ekosalema mikolo ezali koya na commune ya Nsele même na commune ya Maluku ekozala kaka pona kosenga na bana ya ICO moko na moko aza na carte na ye en tant que membre ya ICO ndenge secrétaire exécutif provincial Bridge Engali Mfiri Obama azali ko préciser. Ba mama toyokani na bino achat ya carte dimanche ya le 28 à partir ya 12h. Eza bongo? Eza bongo? Mutu nyonso to akoyana 5000 francs na ya carte. Pepa soki batu nyonso to bakoyana ngo le 28 pepa. Nabokambemi ya préfet des études mwana mboka Pascal Bisi Mwande Itemate Binja Delvo basalisaki lundi 1er septembre 2025 inauguration ya salle numérique pe bâtiment ya sika oyo ba partenaire na bango église des saints de dernier jour pe fondation Vodacom basaleli bango Stéphane Skandi bandaki na ba discours ya ndenge na ndenge wapi epai préfet des études Pascal Bisimwa apesaki maloba epai ya adjoint na ye pona ko remercier ba partenaire na bango église de saints de dernier jour en collaboration na fondation Vodacom église de saints de dernier jour bapesi Itemati Binza bâtiment moderne oyo bozali komona nyonso esalemaki na nzela ya directeur régional na bango mwana mboka Didier Mutombo fondation Vodacom bango nde ba équipé Itemati Binza na salle oyo bozali komona ebengami salle numérique avec connexion gratuite ya mvula mobimba coupure ya ribbon ekatamaki epai ya prophète oyo azalaki à la fois représentant ya ba autorité ya EPST mbala moko balekaki na visite guidée pona kotala qualité ya salle pe kozwa possession ya salle numérique ba élève désormais na Itemati Binza bakotanga na ba condition ya kitoko accroissement ya capacité d'accueil bana bakoti na accès à nouvelle technologie denge moko ya ba élève à lobby so
école technique, tout ça pour ça, il y a numérisation, tout ça pour ça, il y a la technologie afin que biso tout bas congolais, tout ça interconnecté, biso tout peut tout ça n'a pas cours, paix en ligne et tout cela. Cela sera vraiment les apena qui t'ont pour la biso nyonso bas congolais, pour la biso pe bana yaitima binza. Moko ya ba administratif mama Sylvie Mitonga atalisaki esengo la bango. Esengo za vraiment makasi mingi moya ko lakisa moya ko exprimer ngo zate mais ça il vraiment tout na kati motema komona ba bâtiment wa sika tozui ozo répondre à ba standard international. Oui pour permettre que bana na biso base de formation de qualité batanga na ba conditions bien. Donc, c'est un moment de makasi. Vous avez formé belé, vous avez formé dans l'aviation civile, vous avez formé dans la météorologie et agro-météo, vous avez formé dans la mécanique, la construction, l'électronique, radiotransmission, vous avez la section vous avez la coupe couture, la commercial de gestion, l'agronomie. Donc, vous avez belé pour vous former, vous avez l'école d'application ISTA, pépinière et ISTA, donc formation, ils ont vraiment formation de qualité. Vous avez 600 awa. Bazala penza déjà na niveau AD bazala capacité ya kusala na diplôme na titre na bango ya diplôme d'état au bazana ya ye mokope préfet des études Pascal Bisimwa abeti c'était pour na ba parents oyo bazelaka un mois eleka e bongo batinda bana na bango na classe école na biso et outil pour recevoir bâtiment ya sika. Il y a sika pour la formation, il y a banana biso. Banana biso, bakomi koso ba formation, il y a likolo, neti o ya bano e bazo kana poto. To komi na salle numérique. To komi na ba bâtiment sika, ba classe sika. Kala mingi te balakisi na biso bazo kene formation sur l'innovation. L'innovation, c'est-à-dire marier oyo bazo transmettre pas ya bana pour bango moko ba créer makambo. Donc enseignement ya qualité ezopesa ma awa na itemati. Baboti oyo bayebi nanu te nakanisi bazola na biso bobanga te botinda bana na biso. Une année après, beaucoup de changement dans le comportement même à banana. Pour les kaleka na itemati binza na banana bino oyo balingi ba benga ma ba ingénieur ya solo pour adresse ezaka kamoko. Premier kit pour la année scolaire 2025-2026 na école Mama Pemba MPD ba école ya Fondation Nerombungu et zalaki organisé na présence na yemoko initiateur nango honorable Nerombungu. Premier culte ya complexe scolaire Mama Pemba école ya Fondation Nerombungu. Premier culte pour la année scolaire 2025-2026 et zalaki organisé kitoko vendredi 5 septembre 2025 na présence ya yemoko initiateur honorable Nerombungu babanda kinyonso na complexe scolaire Mama Pemba D. Oyo ezwami na avenue Mwanga numéro 11 na quartier de la paix na commune ya Kisenso et Paiwapi ba élèves, ba enseignants, ba personnel administratif bango nyonso ba assistaki na culte oyo. Objectif ezalaki kotika année scolaire 2025-2026 na maboko na Nzambe pambate Nzambe nde azali force ya complexe scolaire Mama Pemba. Bosimba pe boyeba ke ndenge moko pe ezalaki nyonso elekaki vraiment kitoko culte ya kafu ezalaki pe organisé nyonso kaka po na kotika année scolaire 2025-2026 na maboko na Nzambe nyonso ezali kotalisa ndenge initiateur ya complexe scolaire Mama Pemba honorable Nerombungu atiaka Nzambe liboso train ya année scolaire 2025-2026 ici et démarré déjà nyonso ekoleka kitoko pambate Nzambe nde azali force ya complexe scolaire Mama Pemba mote ya mokolo pasteur Désiré Ngina ateyaki likambo etali honnêteté ateyaki na bato nyonso esengeli kozala honnête pambate Nzambe asalaka na bato oyo bazali honnête Nzambe alingaka soki mokete bato ya lokuta alobi na ba enseignant bazala honnête ba élève ndenge moko pe ba parents bafuta minerval na honnêteté po misolo wana yango nde ekosalaka école ekende liboso soki batie Nzambe liboso nyonso ekotambola malamu pasteur Désiré Ngina.
petoke kwa tele pote nzambe akoka ko pambola plus école oyo ndenge asi apambola me apambola motu nyonso ete alongola biso molimo ya pauvreté po molimo ya pauvreté moto atikala kaka nsima molimo ya pauvreté moto azala kaka inférieur alongola apambola biso ntango aza kopambola biso na honnêteté apambola mpe bana classe bazala honnête na oyo bazala kosala et pas seulement bana classe apambola mpe bapapa bazala honnête na kofutaka mbongo ya école parce que école etambolaka na mbongo école etambolaka mpona bana ebele te mais école etambolaka mpona na mbongo nyonso tozala kosala oyo ezomona œuvre oyo esalamaki na mbongo soki mbongo te ekoki kosalama te yango nzambe apambola papa Néron mingi encore plus makanisi oyo ya kotia école boy akoka kosomba biloko na lokola babato akoki kosala kotongi bandako na ye mpona intérêt na ye moko mais akanisi intérêt de la nation bana ebele babimi awa bakomi bato ya minene nzambe apambola ye likambo etali discipline travail pe réussite yango nde ezali devise na bango nzambe nde asimbi makambo ya complexe scolaire mama pemba MPD nyonso ekoleka kitoko misala eza kosalema mpona kotia makadame bisika ebele na commune ya Makala. Population avandi na commune ya Makala bazali kosepela na ndenge ya kosakana te pamba te ba route secondaire ekomi mwa ebele na commune na bango bosimba awa toza na avenue Kindundu bazali kosala misala ya kotia makadam oyo ekobima ti na avenue Université même na Kimwenza epai wapi mituka ekobanda koleka désormais kitoko ekofaciliter fluidité na ndenge ya kosakana te même ti na route elengesa population ya Makala batondisa mine sengo komona ke gouvernement provincial ya ville ya Kinshasa akanisi commune na bango ya Makala oyo ezalaka vraiment na ba route secondaire te na micro ya Info Lingala journal ya peuple na passage ya ba reporter boyo kandenge population atalisi esengo na yi za chef d'avenue ngai na za chef d'avenue oyo ezali avenue Kindundu quartier Malala commune de Makala ezali nzela eza kosalama mpona président na biso oyo alingi Makala parce que banda 1960 Makala ebandi nde kozwa nzela mpona fasi beton président na biso awumela oyo aye kocouvrir Makala mpo ndenge tozali boye toza na esengo mingi na commune na Makala toza na nsima ya fasi beton parce que si namoni ke sur 24 communes koningana ya banzela ezali banclavement kala mingi te eza kosila yango wana omoni ke toza na esengo makasi parce que nzela oyo ya Kindundu eza korejoindre na nzela ya Kimwenza oyo ekenda vers Yolo ekenda vers rond-point Ngaba yango wana omoni ke toza na esengo mingi biso bana Makala toza na nsima ya président na biso fasi beton la sepeli bandeko tondimaki te ke biso na Makala un jour bakosala biso nzela ezalaki baprojet ya kala baye kosala biso nzela tosepeli topesi merci tozalaki na badifficulté ya kolongwa awa ti kobima na prince ya diversité lelo tokomi na prince na biso ya Makala tokomi na Elengesa donc tokomi na Kimwenza en tout cas tosepeli mpenza lokola cette fois-ci bakonzi bakanisi biso surtout biso na avenue Kindundu po avenue ezalaki principale ezalaki principal tolonga bakonzi basali biso nzela atuke elo tosenga kaka na bakonzi mosali ke etina suka esila te mpo nzela oyo nde esalama boye facilité makambo ebele na Makala bakangaka bato justement okofanda kaka boye na biso mikolo boye bakipasu agite liboso baloki mpe age me bakipasu agite na biso mikolo boye bakoma kokanga donc ndenge banzela esalama boye j'espère ke susi na biso eza ke esila te mosali ekontinue tina suka mpo facilité makambo ebele makambo na sasi na koloba ke bakangaka bato te mpo nzela so eza mwa minda mpe batie esala belo na koloba yango wana vraiment liboso na koremercie président de la république
na musala za osala ya banzela biso na makala to batmo on dirait babosana biso mais président de la République Tshisekedi aye amati na makala po tala siko banzela ndio salama tuzasiri ke ngoloya o to na prince de benga prince ko kota na makala po ko ba bumbu ngingiri ko to musuma makala sala pinzate mais cette fois-ci to moni ke to lamuki to sepeli makasi na action président de la République sala po na biso na makala vraiment to ne songo mingi po te baction de sama prince déjà na makala to ana veni Kindundu quartier Malala commune Makala papa to tane sengo mingi to chetu makaren papa kulune sili papa umela papa ndama batira ga yo ba osali pona biso wana Kindundu awa quartier Malala baba Kindundu boyinde malamu population ya Makala azali kosenga bakende lisusu na badirection misusu ya minene oyo ya commune ya Makala soki ebakisami ekomi ebele ekozala iloko moko ya esengo kasi na oyo ezali kosalema bazali kosepela deja. Population afandi na commune ya Makala aza kolela makasi na likambo etali tracasserie ya ba policiers surtout ba jeunes baza kobima victime po baza kokanga bango bikanga. Mais ba difficulté tozana ngo pasi eza na Makala o. Bana na biso mibali moye batambola ezati. Kokanga bana basala bango eloko te bavandi na daku na porte ya lupangu bazotika bakuluna bazokanga bana. Bato bazotambola bozobenga beclairer wana eza bana o deja basi basala kuluna kala. Bango nde bao bazokotambola bazokanga baninga. Mais bazokanga pe bato ya solo mutalamuki na 5 heures ke ndoluka na ye matembele na ye bakangi ye. Bana oyo bazosala mubulu bazokataka bato bazobotola bato bazokanga bango te. Bon ba difficulté tokutanaka nango na Makala oyo tozala yango FARDC na la police okutana na Makala koboma bana ya moto bana bafanda na baporta bandaku kokanga bango c'est difficulté ya bakuluna biso basef ya balabala tomoni ke bazongi sima mais siko tozomona difficulté entre la police na FARDC bango na bango pe bazobetanaka masasi bango pe soki bamoni muta moto pe bazoboma bango c'est-à-dire eloko oyo ezosala biso pasi na biso bana Makala nde yango wana esengeli ete gouvernement a comprendre pe a changer méthode. Mais si vous avez côté basoda tracasserie donc moyen ça te yo tata moza na ndako mwa utazuti no na point que no sumela ite que sumela Thompson pona nini so biso mwa na point bakangi donc kokanga pamba bato wa l'église mabe bato wa misala mabe de wana penze de l'autre hotel ma penza mkonzi ya mboka yangwana olanda biso malamu ke biso Makala na tracasserie di moyen ça te surtout côté kokanga donc bazo tuna pete identité no za nini ozala kuluna te donc ozokende et puis so bakangi yo pas plus de 50 000 francs congolais est-ce que bozo kapsote ke koto FARDC mais action mo tozoka ezate potiva peza potopoto kitoko même mukolo yo poko kikomela yango Protivap encore et toujours. Oyo mama bituna tuna ayeba kateti lero apesa mwana ye bire. Ebe na santé kitoko boye. Olesaka ye nini? Aliaka Protivap. Soka ba mama nyonso batimbe ya Protivap potopoto kitoko mpona ba bébé pro. Mama soma ye. Mwana na ngai depuis abanda kolia akoli boye. Aliaka kaka Protivap. Protivap. Protéine, vitamine, énergie. Azama yele na classe abelaka te alimbaka te. Ba maman, félicitations na bokoneri bana. Protivap, facile à digérer et nourrissant. Ezana, protéines, vitamines et énergie. Hey, bébé na yo kitoko ninyo esaka. Mama bayinga kango, santé kitoko nzoto makasi. Matemi disa, mama detsa mwana. Sukana mbimbi, oye sukana mbimbi. Magusa. Protivap, pro bébé pro. Tozana communiqué ya Metelsat par rapport ya débit en vula à la ville province ya Kinshasa na Grand Bandundu pe na Congo central la bolanda yango vraiment na bokebi elongona irtema pindemi. Metelsat azali ko informer public que date moyenne pour na débit ya saison de pluie à wana ville ya Kinshasa ezali bongo le 12 septembre ezali pe na paramètre ya dispersion il y a plus ou moins 8 jours.
date extrême pour la effectivité, il y a saison de pluie à la ville de Kinshasa, ezali entre le 5 et le 20 septembre 2025, Oyo ezali Koya. Pour la province de Congo central, date moyenne ezali prévue le 18 septembre 2025, et ezana marge moko, il y a dispersion, il y a 8 jours. Pour la province de Grand Bandundu, yango ezali prévu le 8 septembre. Kasi ezali na écart moko, il y a une semaine et un jour. Et sengeli bosimba ke tendance pour la saison oyo ezali bongo banvula moko normal yango ekobanda na mois d'octobre. Metelsat asengi na moto nyonso ayeba na koza ba disposition pour na retour ya saison de pluie awa na ville ya Kinshasa, na province ya Congo central pe na province ya Grand Bandundu. Journal la pepe yango ekomi na suka nazalaki na sengo makasi ya kopresente lebino yango soki osepelaki nango pesa merci na Nathalie Kala Kapenda oyo akumbelaki bongo édition na sima caméra tozalaki na Igon Tingi montage esimbamaki na Fabrice Lundo mpe Christian Kangebeni info lingala ezaka supervisé pa ya héritier mapende mbande ko botikala malamu au revoir.